Bonjour bana Nzambe, natondi botondi lisusu, naye kopesa bino lisusu message mosusu mpona mokolo na lelo. Nzambe azwa lokumu masanjoli. Natiki nyonso tu na maboko ya Molimo Mosantu. Nzambe abatela bino mpe abatela ngai. Tiki ti nabondela. Merci Nzambe na bomoi, papa, natondi oyo botondi. Oyo ezali lisusu deuxième video mpona kokoka partage bolamu no mpe ya bana Nzambe. Seigneur, zwa contrôle na ngai, Saint Esprit, zwa contrôle na ngai. Nanetoli, nakumisi yo Nzambe Molimo Mosantu, Nzambe Mwana. Tiki tonetolama libela na libela na nkombo na Yesu Masiya, Nzambe na bomoi. Amen, amen. Bonjour, bonjour bana Nzambe, bonjour peuple de Dieu, bonjour libota na Nzambe, tongo malamu, pokwa malamu, partout bokolanda ngai. Nzambe abatela bino, abomba bino, asala bino bolamu. Nakota so na message ya lelo, message mosusu nazopartage na bino susu lelo. Soki natalaka na se boye, naza na livre na nga awa, place nakomaka bamessage. Message ya lelo nazoki kopartage na bino ezali message ya anniversaire. Oloba mama Elage aye susu na bamessage anniversaire bo na ndenge nini? Voilà, message anniversaire, nayeli bino message anniversaire lelo, hein? Nayeli bino message anniversaire. Ok, nayeli bino, bolimbisanga moke, nayeli bino message mpona anniversaire. Ezalaki le 20 combien? Le 23, le 23 6 mois 2023 na 6h51. Message anniversaire oyo ezali boye. Nzambe azwa lokumu sanjoli. Nzambe aza malamu, azorévéler biso makambo oyo totikala koyeba te. Nzambe azopesa biso oyo ya motuya totikala koyeba te. Ngai mama Elage nabotama na mois de juin, na 6e mois. Nabotama le 26 na 6e mois, année nabombi nga moko. Ngai nabotama le 26, 6e mois. Boyokanga malamu, anniversaire. Sikoyo le 23, pas le 23, ezalaki na partir ya ba le 20, le 20, le 22, soki nabosani te, ya juin. Motu moko ayebisi nga: "Mama Elaja, olingi tosala nini mpona anniversaire na yo?" Nga makambo nyonso ava nasala, bandeko, banda nayeba monene na Nzambe na vie na ngai, nyonso to anga ava nasala, banda nayeba Nzambe akela likolo na se na bomoi na ngai, nyonso to anga ava nasala, natunaka Nzambe. "Mama Elage, olingi tosala nini mpona anniversaire na yo? Anniversaire no ezali koya." Ngai nazongisi ndeko wana réponse que non, nakotuna Nzambe. Tiki te ngai natuna Nzambe, Nzambe aloba na ngai nini nasala mpona anniversaire na ngai. O te, yo makambo nini totunaka Nzambe? Na bifufu natuna Nzambe ndenge eza na fu topréparer, tosalela o fête. Ngai bi te, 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 botika ngai na kotuna Nzambe nini nasala mpona anniversaire. Normalement na bafeti na ngai nio toelekanaka, nafetaka anniversaire neti moto nyonso to nasalaka nde bato nyonso basalaka, balambaka, babengaka bainvité. Mais ngai nabengaka invité moko te, nalambaka kaka, nabondelaka na bana na ngai na ndako, tolie, esili. Mais sikoyo na anniversaire na ngai ya mbala liboso na vie na ngai, na anniversaire na ngai ya mbala oyo ya mois de juin, ah, toza na 8e mois, toza na lelo nde naosala video oyo, toza na mois d'août, toza lelo le 22, le 21, toza le 21 août 2023. Ngai nasalaki anniversaire na ngai le 26 juin 2023. Sikoyo na kati anniversaire wana, ndeko wana lelo atuni nga: "Mama Elage, tosala nini mpona anniversaire na yo?" Ngai abi na kotuna tata Nzambe. Sikoyo nalali na butu, nayoki voix ezoloba na ngai, balobi na ngai na anglais. Nzambe azoloba na ngai na balangi ebele, Nzambe azoloba na ngai na balangi ebele. Nafungola parenthèse ya moke. Nzambe awuti koloba na ngai, ezalaki date nini? Bolimbisa ngai, bolimbisa ngai moke. Nzambe alobi na ngai na kiarabe, Nzambe asololi na ngai na kiarabe. Ezalaki wapi wana? Bolimbisa ngai moke. Voilà, Nzambe alobi na ngai le 4, le 4 8 mois na ba 13h46. Ezalaki mokolo na ngai ya repos, nakendaka mosala te. Le 4 6 mois, le 4, le 4, le 4 août 2023. Nzambe alobi na ngai na kiarabe makambo yango, alobi na ngai na kiarabe. Alobi na ngai na kiarabe hamdla handiha, hamdla handiha, hamdla handiha. Nalamuki, nakomi, nakenda mpe koluka, nafungoli parenthèse oka moke, parce que Nzambe aza mokeli na biso nyonso to. Etali poso ya couleur na yo te, etali ki monene be mokuse na yo te, etali ki molai be moke na yo te. Nzambe wana akela bato nyonso tu, aza mokonzi na milimo nyonso tu, akela bato nyonso tu na se na moi. Planète Terre nyonso tu oyo esalema na bikelamo na Nzambe. Nzambe moto akela biso nyonso tu. Nafungoli mwa parenthèse wana moke parce que Nzambe wana azosola nga na balangi ebele, na balangi ebele, na balangi mosusu nayebi na nga ko balangi yango te, mais nakokoma kaka oyo nakoyoka na matoi na nga. Nazwi biki, nakomi, nakangi parenthèse. Sikoyo message anniversaire oyo Nzambe apesi ngai, alobi na ngango na anglais: "Celebrate in the presence of the Lord." Donc clairement na matoi na ngai: "Celebrate in the presence of the Lord." Mpo na anniversaire na yo, célèbre yango na présence ya Nzambe. Nalamuki, nakomi ndenge nakomaka comme d'habitude, nabandi kopose baquestion. Bacélébraka na présence ya Nzambe. Sikoyo nabandi komona ke non, molimo ebandi koyebisa ngai. Nasengi bino te ke bolanda ngai bien, bosala oyo ngai nazosala, mais oyo Saint Esprit, mutu oyo akotala video oyo, oyo Saint Esprit ekosimba ye, oyo molimo na Nzambe ekosimba ye mpona kosala yango, sala yango, lokumu ezonga epai ya Nzambe. Naye kostopper mutu moko te ke atika kofêter bafeti na ndenge bofetaka baanniversaire na bino, mais oyo ezalaki mpo na ngai, oyo révélation toyebaki te, révélation ngai nayebaki te. Molimo bandi koyebisa ngai: anniversaire bafetaka yango na présence ya Nzambe. Anniversaire na biso bato leo tobotamaka ezali bafeti oyo biso tosalaka te. Ezali te kosomba bamasanga totie na ndako, kosomba babière, kosomba babiloko ya kolia, tolambi, tobomi banzoto, tobengi bainvité baye kolia na biso. Wana ezali kocélébrer anniversaire te. Kocélébrer, bolimbisa ngai, kocélébrer bien, kosala feti anniversaire, bafetaka yango liboso na Nzambe. Na ndenge nini? Il faut adorer Nzambe na mokolo wana. Il faut olekisa journée na kotanga Bible, il faut olekisa journée na yo na koprier. Yango wana ozali kocélébrer na liboso na Nzambe. Nzambe alobi na ngai: célébrer anniversaire na yo na liboso na présence na Nzambe. Bacélébraka anniversaire na liboso na Nzambe. Eloko ngai natikala koyeba te, eloko natikala kosala te, mpo na ngai ezalaki eloko moko ya sika. Nzambe na bolingo na ye, Nzambe na mawa na ye, azali korévéler biso makambo oyo toyebaki te. Molimo econtinuer na koloba na ngai: feti ezalaka mpo na bato bayaka te. Feti ya anniversaire ya moto, il faut kobondela Nzambe, kopesa Nzambe merci na ndenge mokolo oyo adécidaki kobimisa na se na moi, na ndenge mokolo oyo adécidaki kotinda yo na kati na libota na yo. Feti wana ezali nini? Kokende kolekisa yango na baprière, kobondela Nzambe, koadorer Nzambe, kopesa ye merci. Nzambe, merci ndenge ozwaki mokano ya kotinda ngai na planète Terre. Nzambe, merci ndenge ozwaki mokano ya koyeba kopesa ngai vie na se na moi. Nzambe, merci ya ndenge ya koyeba kopesa ngai vie, ozocontinuer toujours na kobatela ngai. Wana ezali baprière yo kosala mokolo anniversaire na yo. Nzambe, merci, ozali kobatela ngai toujours. Baoyo nabotamaki na bango le 26 wana bakufa, baoyo nabotamaki na bango na mwa wana bakufa, na baoyo nabotamaki na bango wana na mokolo wana bango bakufa. Nzambe, basalaki masumu te, bamosusu bazalaki bato na malamu liboso na yo, bazalaki basantu liboso na yo, mais Nzambe, yo otikaki teke bakolunga, otikaki bango bacontinuer vie te. Nzambe, yo opesi ngai vie, Nzambe, yo opesi ngai pema. Yango wana nde ezali kocélébrer anniversaire na biso. Bato bacélébraka anniversaire na liboso na Nzambe na nzela na baprière, na nzela na baadoration, na nzela na kotanga eloba na Nzambe. Donc journée wana mobimba oyo obotamaki, à partir ya ntongo lelo oyo ozali kolamuka na ntongo, banda sala organisation na yo, banda koluka ndenge nini okopasser journée ya fête. Ezali te ke ndenge tobengaka bato boya anniversaire, kosala fête, botie bakiti, miziki ezobeta. Yango wana nde ezali feti te. Feti ezali anniversaire na biso bana Nzambe. Motu nyonso tu oyo azali ke non, Molimo Santo kosimba ye, oyo ndenge Molimo epesaki nga révélation, Nzambe apesi nga révélation abi célébrer yango na présence of the Lord. Donc to. Tolekisaka journée na biso ya baanniversaire na biso na liboso na Nzambe. Celebrate in the presence of the Lord. Tolekisa yango na liboso na Nzambe. Oyo message Nzambe apesaki nga mpona anniversaire, ezali mpona kolamba te, obengisi bato. Non, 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 toinvitaka bato te. Ezali yo moko, mokolo oyo botamaki, yo moko leka na koleka na baprière, leka na kati na losambo. Esuki kaka wana te, esuki kaka wana te. Après se ebandi kocontinue wana. Message wana, Nzambe apesi ngai yango 3 jours avant jour na ngai anniversaire. Ngai nabotama le 26 juin, le 26 juin. Sikoyo Nzambe apesi ngai message wana ya koyeba kofêter liboso na ye na nzela na adoration, na nzela na kotanga loba na Nzambe, na nzela na koremercier, na nzela na baprière. Na mokolo wana ezalaki le 23 juin 2023 na ba 6h51, l'heure nazwi message wana. Oyo ezalaki bolamu na Tata Nzambe. Wana eleki le 23. Sikoyo tokomi le 20, le 25 na bino. Neti Nzambe apesi nga déjà message, tika ete le 24, le 25 oyo, ngai na banda nalamba biloko mpo na bana ndenge bakolia. Ngai na kolekisa journée na ngai na prière, nakozala na kati na cuisine te. Nalambi na bandi, bolanda ngai bien, oyo nyonso eza barévélation. Nalambi bien mokolo wana, nasali misala nyonso tu. Le tosalaka misala, cuisine ekomaka sali te. Sikoyo no nasilisi misala vers baprès midi wana, ezalaki na le 25 juin vers baprès midi. Nasilisi misala nyonso tu, nasali biloko nyonso efale nasala. Ale, nabandi sikoyo kokomba ndako. Boyoka makambo, barévélation nini ebombama na kati na se na moi. Mbala moko le nazwi nkombo, ezali mawa mpe pasi. Oyo ezali témoignage, mpo totémoignaka nzoto oyo Nzambe apesa biso. Témoignage, totémoignaka ndenge lolenge Nzambe asala. Témoignage, totémoignaka ndenge Nzambe asala yo complet banda na motu, asala yo complet banda na motu ntina linzaka makolo. Boyoka place témoignage ebatami awa. Nasilisi kolamba, nabongisi makambo nyonso tu, parce que le 26 ezali mokolo na ngai oyo nakoyeba kocélébrer anniversaire na ngai liboso na Nzambe na bino. Le 25 nalambela bana, nalambi, nasali misala nyonso tu. Sikoyo ifu nakomba ndako, ifu natorchonner ndako. Nasili, nabandi sikoyo kozwa, nazwi nkombo. Leo nazwi nkombo wana, nazoleka na kati na cuisine, natelemi na kati na cuisine, nabandi kokomba, nabandi kokomba. Leo nazali kokomba, mbala moko molimo na Nzambe visite ngai, molimo na Nzambe ebandi kosola na ngai. Bolanda révélation. Ah, merci Saint Esprit. Bolanda révélation oyo mingi, bolanda révélation oyo malamu, bolanda révélation oyo malamu. Molimo na Nzambe visite ngai. Lere nasimbaki nkombo, nabandaki kokomba. Lere nasimbi nkombo, nazokomba cuisine. Lere nasimbi nkombo, nazokomba cuisine. Nzambe, sois loué, sois béni. Ozali mosanto, kotikala mosanto. Molimo na Nzambe visite ngai, molimo na Nzambe visite ngai, molimo na Nzambe visite ngai. Ebandi koloba na ngai ete bana na Nzambe bazali baingrat, bana na Nzambe bazali baingrat. Oyo ezali témoignage. Avant bino botémoignaka, Nzambe apesi bino mbongo. Avant biso totémoignaka, Nzambe apesi biso misala. Avant biso totémoignaka, Nzambe apesi yo libala. Avant biso totémoignaka, osombi voiture. Avant biso totémoignaka, ozwi, osombi motuka. Avant biso totémoignaka, ovoyage. Avant biso totémoignaka, bolamu nyonso to ozwi. Il faut totémoignaka, il faut totémoignaka, il faut totémoignaka. Nzoto wana ndenge ozali mobimba, pesaka Nzambe témoignage mpo na nzoto ndenge asali yo. Pesaka Nzambe témoignage mpo na nzoto ndenge asali yo. Wana nasimbi nkombo na ngai, molimo na Nzambe ekangi ngai, nasimbi nkombo, nazokomba na kati na cuisine. Nzambe alobi totémoignaka ndenge Nzambe akela biso. Nzambe alobi totémoignaka ndenge Nzambe akela biso. Le nasimbi nkombo wana, Nzambe azali koloba na ngai, l'Esprit de Dieu ebandi koloba na ngai, molimo na Nzambe ezali koloba na ngai. Totémoignaka, biso bana Nzambe toza baingrat. Totémoignaka ndenge Nzambe asala biso. Avant olobake Nzambe apesi yo mbongo, avant olobake Nzambe apesi yo mosala, avant olobake Nzambe apesi yo ndako, Nzambe apamboli, mapamboli nyonso tu wana eza malamu. Mais biso bana Nzambe tozongaka na se na makolo na Nzambe mpo na kotémoignaka ndenge Nzambe apesa yo nzoto na yo, ndenge Nzambe apesa yo baparties nyonso ya nzoto ezali kosala, ndenge Nzambe apesa yo miso omonaka, ndenge Nzambe apesa yo matoi oyokaka, ndenge Nzambe apesa yo monoko oyo olobaka, ndenge Nzambe apesa yo zolo oyo opemelaka, ndenge Nzambe apesa yo maboko mpona kosala mosala, ndenge Nzambe apesa yo makolo mpona kotambola, kokende, kobima banzela nyonso tu. Soki nzoto ezali te, soki nzoto ezali te, yo kokende na mosala te. Soki maboko eza te, yo kosala mosala moko te. Soki monoko eza te, okoloba te. Seigneur, oh Dieu, soit loué. Soki matoi eza te, okoyoka te mpo exécuter nini bazali koloba na yo. Soki miso ezali te, Okomona nzela te place mpo okenda mosala, okomona nzela te mpo te oconduire. Soki miso ezali te, okomona nzela te ke mpo te okende na place moko songolo. Soki maboko ezali te, okosala mosala moko te. Soki makolo ezali te, nini ekomema mpo tokende na place ya mosala? Nini ekomema mpo tovoyage? Nini ekomema mpo tokima mbango? Nzambe alobi totemoignaka mpo na banzoto oyo. Merci Saint Esprit, merci Père Dieu. Nzambe merci mpo na miso opesanga namonaka. Nzambe merci mpo na matoi otianga nayokaka. Nzambe merci mpo na monoko opesa ngai nalobaka. Nzambe merci mpo na zolo opesa ngai napemelaka. Nzambe merci mpo na maboko na ngai esala wana. Ngai natelemi na kati na cuisine, natelemi na cuisine na kombo molimo ekontinue koloba na ngai. Botuna bato oyo bazanga maboko, difficulté nini bango bayokaka. Botuna bato oyo bazanga makolo, difficulté nini bango bayokaka. Bana na Nzambe, pourquoi pas botemoignaka ndenge Nzambe asala bino? Bana Nzambe, pourquoi pas botemoignaka? Nzambe alobi totemoignaka mpo na nzoto oyo apesa biso. Nzambe asala yo mobimba malamu. Bato mosusu Nzambe apesa bango ezali te mpo te baza mabe koleka biso, non. Nzambe alobi avant totemoignaka biloko nyonso tu, oyo mutuka, oyo mbongo, oyo n'importe qui, oyo n'importe eloko olingi kotémoigner, totémoignaka liboso na nzoto apesi, parce que sans nzoto oyo okozekite mosala moko te, sans nzoto oyo okozwa libala te, sans nzoto oyo okobotela yango te, sans nzoto oyo okosala eloko moko te oyo moto asengeli asala yango. Nzambe alobi na ngai napesa bino message oyo wana. Ngai natelemi na kati na cuisine le 25 na baaprès midi, le 25 juin 2023 na baaprès midi. Nazalaki kokomba ndako, nazalaki kokomba ndako. Molimo na Nzambe evisite ngai, alobi botuna, tuna bato oyo bazanga maboko, pasi nini bango balekanaka na bango na yango. Tuna bato oyo bazanga makolo, pasi nini bayokaka na kati na mitema na bango. Ndeko mwasi mpe mobali, naye komilakisa te, nali korévéler bino barévélation oyo. Nzambe alobi avant totémoignaka biloko nyonso tu, totémoigne mpo na nzoto oyo. Merci Nzambe Tata mpo na témoigne na miso opesi nga namonaka. Merci Nzambe Tata mpo na monoko nalobaka. Merci Nzambe Tata mpo na matoi opesi nga nayokaka, parce que sans matoi okoyoka eloko moko te. Alobi na nga tuna bato oyo bazanga matoi, baza na matoi mais bayokaka te, pasi nini elekanaka bango. Tuna bato oyo yo osimbi nkombo, ozali kokomba mpo te napesaki yo makasi, opesi yo makolo, otambolaka nango, mais tuna bato oyo bazanga makolo wana. Molimo na Nzambe ezoloba na ngai. Alleluya Saint Esprit. Natelemi na kati na cuisine na nkombo na ngai. Merci l'Esprit tout puissant de Dieu, merci Nzambe na bikamwa. Natelemi na cuisine na nkombo na ngai. Nzambe azali koloba na ngai: tuna bato oyo bazanga maboko. Est-ce yo avant otémoigne kozwi eloko songolo, maboko na efo esimba, esala mpo tozwa yango? Yo avant oconduire motuka, ozali koconduire, soki oza na maboko te, est-ce yo koconduire motuka wana? Ngai nalobi te. Soki ozangi, oza na misu te, est-ce yo komona banzela nyonso totambolaka? Nalobi te. Nzambe alobi totuna bandeko wana, toleki bango na nini? Toleki bango na eloko te. Tozali baingrat. Avant totémoigne nyonso tu bapesaka biso, totémoignaka mpo na nzoto oyo mobimba. Bana na Nzambe, oyo ezalaki révélation oyo Nzambe alobi totémoignaka ye, totémoignaka mpo na banzoto oyo Nzambe apesa biso, ndenge Nzambe asala yo. Merci Nzambe mpo osalanga suki ebele. Merci Nzambe mpo osalanga suki moke. Merci Nzambe mpo opesanga matoi nayokaka. Merci Nzambe mpo opesanga misu oyo namonaka. Nakendelaka bilanga kokata banzete, kokende kokata bilanga. Nakendelaka yango misu oyo namonelaka place nazali kosimba mbeli, misu oyo nazomonela place libako ezali, misu oyo nazali komona soki nyoka aza kuna, misu oyo nazali komona mpo ete na exécute mosala na ngai malamu, misu oyo ezali mpo na opérer motu malamu na mbeto hôpital, badocteur, misu oyo ezali mpo ete nakoma lettre malamu natinda na place songolo, misu oyo esungaka ngai mpo ete nayeba kosukola ndako malamu, mpo ete natanda mbetu malamu, mpo ete nalongola saleté place nazali na nzela na misu. Nzambe asengi ngai na yo totémoignaka mpo na bapartie nyonso tu ya nzoto na biso oyo ezali kofonctionner malamu. Bato mingi baza na bapartie ya banzoto efonctionnaka te. Bato mosusu baza na misu, mais misu na bango emonaka te. Bato mosusu baza na matoi, mais matoi na bango emonaka te. Bato mosusu baza na zolo, bayokaka solo na zolo te. Bato mosusu baza na monoko, monoko na bango elobaka te. Les enfants de Dieu, tozala reconnaissant epai ya Nzambe. Nzambe asengi nga na yo, Nzambe asengi biso tobanda kotémoin. Avant topesa batémoignage nyonso tu, topesaka témoignage ya nzoto na biso wana. Ngai natelemi, molimo na Nzambe esimbi ngai kaka ndenge natelemaki na kati na cuisine na nkombo na ngai. Nzambe abandi koloba na ngai, abandi koloba, alobi, alobi, alobi nyonso to ngai nalobeli na bino. Tozonga na se na makolo na Nzambe. Avant totémoigne, Nzambe apesi ngai avion, Nzambe apesi ngai immeuble. Pesa Nzambe merci na nzela na nzoto oyo nde Nzambe apesaki yo makasi ya nzoto ya kosala mpo te okoka kozwa eloko wana, mpo te yo ozwa eloko wana. Soki oza na nzoto oyo te, okosala eloko moko te sa nzoto. Nzambe moto akelaki nzoto, moto akosa bino te. Nzambe moto akelaki nzoto. Tokende otala na kati na Bible, na Genesi 1, lere Nzambe alalisaki mobali pongi mpo etakela mobali. Nzambe ayebaki partie moko na moko atiaki na nzoto, parce que chaque partie ya nzoto na biso ezali très important na kati na nzoto oyo. Yango Nzambe alobi nini? Nayebisa bino na ngai to bana bino bokotala ngai, toyeba kopesaka Nzambe te, ava kopesa témoignage noto. Tata Nzambe, lelo lamuki, Tata Nzambe, merci mpo na force na nzoto. Tata Nzambe, merci ndenge opesa ngai makolo ya makasi nakimaka mbango. Tata Nzambe, ndenge opesa, merci mpo opesa ngai makolo natambolaka nango. Bamosusu baza na makolo. Nazali koseka bandeko wana te, nazali kotiola bango te, nazali koloba kaka verité ndenge molimo etindi ngai. Alobi na ngai, tuna bandeko oyo, bato oyo bazali baza na makolo me batambolaka te. Tuna bato oyo baza na maboko, me maboko wana esalaka te. Alobi, tuna bango mpasi nini oyo bango bazalaka nao na kati na motema. Bongo yo, ngai na yo, Nzambe apesi biso nzoto, maboko esalaka. Okobeta motu likofi, okolambela yango fufu, okomemela yango motuka, okosala misala. Topesaka Nzambe merci, totémoignaka. Nzambe abi totémoignaka mpona banzoto oyo apesa biso. Avant kotémoigne biloko nyonso to eza malamu mpona kotémoigne guérison. Nzambe aguérir yo malamu, aguérir yo na wapi? Na nzoto. Eza malamu mpo te Nzambe apesi yo mosala, osala mosala yango na nini? Soki oza na nzoto te, maboko oza na nzoto te, oza na maboko te, makolo te, baparties wana efo ekende mosala, osala mosala na ndenge nini? Mon peuple périt par manque de connaissance. Tozonga na se na makolo na Nzambe oyo ezalaki bolamu na Tata Nzambe. Que Dieu le Père azwa lokumu asanjoli, mokeli na likolo na se azwa lokumu asanjoli, Nzambe na Bible, Nzambe na Israele, Nzambe ya bakoko na biso, Nzambe ya bakoko na ngai, netolama, soit loué, Père éternel. Nzambe, merci mpo na barévélation oyo totikala koyeba te. Nzambe, elimbisa ngai, nayebaki te. Père éternel, ngai oyo mpe nayebaki te. Nzambe, na témoigne epai na yo, merci mpo na miso opesa ngai. Merci, na témoigne epai ya bana na yo. Nzambe na lola, nabandi témoignage na nga. Seigneur, merci mpo na maboko opesanga mpo na mosala. Merci mpo na miso opesanga namonaka. Merci mpo opesanga monoko nayokaka. Éternel Dieu, merci opesanga matoi nayokaka, mpo nayokaka mongongo na yo. Nzambe, nayokaka ndenge bandeke balelaka, nayokaka ndenge banyama bazali kolela, nayokaka ndenge bato balobaka. Seigneur, nazali koyoka balangi nyonso azali koloba na ngai. Nzambe, na témoigne monene na vie na ngai. Netolama, Éternel Dieu des armées, netolama, sanjolama, Père tout puissant. Oh Seigneur notre Dieu, merci. Limbisa biso bana na yo. Nzambe, toyebaki te. Nzambe, sikoyo toyebi, tososoli. Nzambe, tokobanda kotémoigne. Halleluya, Seigneur. Ya ngai témoignage yango, Nzambe, na témoigne oyo liboso na bana na yo, na témoigne oyo liboso na peuple na yo. Éternel, merci mpo na nzoto makasi, merci mpo na makolo opesa ngai. Nzambe, esalaka. Miso opesa ngai esalaka, emonaka. Monoko opesa ngai esalaka, elobaka. Matoi opesa ngai esalaka, eyokaka. Baboko opesa ngai esalaka, eyokaka. Motu opesa ngai esalaka, esalaka. Seigneur Dieu, alléluia, Père éternel. Nzambe, netolama, sanjolama. Nzambe na Israel mpe azwa lokumu asanjoli. Molimo na Nzambe ebatela moko na moko oyo ezalaki bolamu na Tata Nzambe. Moto oyo oyebaki makambo oyo te, tia yango en pratique, ekosepelisa Tata Nzambe, ekosepelisa Tata Nzambe. Nzambe alimbisa biso, tozali bana na ye, toujours tokotikala bana na ye. Nzambe wana aza lokumu masanjoli, aza malamu, alingi biso, yango azali korévéler biso makambo oyo. Soki alingaka biso, Nzambe alingaka biso mingi, me milimo mabe oyo ezalaka na kati na biso, yango nde Nzambe alingaka te. Nzambe alingi yo koleka nyonso to oyo ezalaki bolamu na Tata Nzambe. Molimo Mosantu ebatela moko na moko. Nasengi na nkombo na Tata mpe na Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen, amen, amen. Bye bye. Botika malamu, tobanga Nzambe, totamba na vérité, tozala bato na hypocrite te. Nzambe wana alingi biso, aza Tata na biso. Amen, bye bye.